Bonjour, bonsoir Nabino, bana mama nanga. Ngandi kona bino na eli susu la Ligne Star. Na zongi na plateau nanga ya la Ligne Star TV. To solo la ndenge ya bomoto. Bana mama, émission na oso nango penda na butu. Ba balandango na moi, ba bonjour na bino, pe balandango na butu, ba bonsoir na bino ka na moment o nzamba o permettre bozwa temps ya kolanda émission oyo. Bana mama na ngai. Lelo vraiment soki nga la Ligne Star na zongi na plateau na ngai la Ligne Star TV poto solo la likambo etali ba orphelinat. Na lobi pe likambo etali ba orphelinat. Bana mama, ndeko na ngai ya mwasi na Allemagne, il fallait qu'il a voyagé à Kinshasa. Abongisi ba bilamba, ba biloko asombi, ake na ngokandi tokendaka ake otala orphelinat moko boye. Ba orphelin baza kuna apesi bango ba biloko. Mais akenda na ba caméra, ba filma vraiment bana mama, nena na biloko moko. Kokile kopesa ba orphelin biloko, konvite ba orphelinat eza mabete, eza bien. Parce que Bible ezo recommander biso to sunga ba veuve na ba orphelin. Mais Bible yango mo ezo loba loboko epesi oyeba te. Mais façon autre comme au sale lango bana mama eza kitoko mingi te. Ndeko mwasi ake visiter orphelinat moko boye. Tango akomi kuna apesi ba biloko bien, ba cameraman ba ye, ba filmer ye, ka ndenge bat balinga lokumu. E ko sala nini ndeko mwasi asepeli na mwana moko ya orpheline azalaki kuna. Azwi mwana wana abokola ye. Azwi mwana wana akende ye na famille na ye. Bana mama, bandeko na ngai, poto eza lola te. Poto eza paradis te, s'il vous plaît. Oza na droite ya ko imposer ba parents na eloko moko boye parce que yo outi poto. Bandeko na ngai, kozwa orpheline bokola eza nango mabe te. Mabe nango eza nini? Est na libota na yo ba orphelin baza te. Oza na ndeko moko to bien mwana tata mwasi moko, ou bien mwana mama leki, ou bien mwana noko, ou bien mama kulutu mwana cousine moko boye atikala na mokili ba para baza te. Na libota na bino ndeko mwasi aza te. Na libota na bino vraiment aza te. Ou bien na libota mobali na oso ko bala. Baza na ba orpheline te na libota na bango. Bandeko. Ba sentiment to memela biso ya ba sentiment diabolique. Oye memaka biso de fois to na volonté ya Nzambe. Poza orphelin bokole na ndaku na yo. Tuna na volonté ya Nzambe. Bandeko mwana mama na Allemagne azolelela makambo nini? Orphelin oyo azwaki amemie na famille na ye. Bana mama, bana mama, orke mwana mwasi ona azalaka na ye ndoki. Tobanga mokili. Tobanga mokili ebebi. Mokili eza ya kobeba. Yo moni osungi orphelin. Orke omemi susu passe na libota na yo. Bana mama ndeko mwasi na mana bila Ligne Star. Mwana na orpheline osa ya libota na nga boye. Envoûté na bana basi ya kata ndako. Bana na balingi su kotanga te. Bana bakoyi mitu likolo. Bana mama, omoni soki na libota na bino, botambolaka na bino bien. Bozwi mutu mo bosangisi. Bomoni changement mo bekota libota. En tout cas, bozala ba naïveté. Boluka boye ba changement o euti wapi. Tout ça l'examen de conscience obi libota na ngai nde tozalaka toka na problème te. Mais banda mutu o s'intégrer na libota na biso, tokoma mona likambo yo moyen te. To memana na ba sentiment te. Ndeko mwasi poto nde na otoloba eza lola te. Koma yo outi Allemagne tina Kinshasa. Oye ko s'imposer ba parents na yo. Lokola yo mutoli yako bokola na orpheline. Pona nini ozwaki yo na ye na poto te? Pona nini ozwi omemi ye na poto te? Ozwi otike na libota na yo.
osala ni otindaka mbongo na okipasi ndeko mwasi azobeta lisolo azolela bila Lini Star libote esili baleki basili chose grave envoûta na ye ndeko mwasi na Allemagne po asalisa lisusu bandeko na ye te mwana na ye orpheline moto akoma kodondwa na ndako wana envoûtement eza mabe envoûtement eza mabe boloba te ke la Lini Star apekisi ke donc bato basekisa baorpheline te nyonso yango te nalobi totuna nde volonté ya nzambe parce que moto azobokola baorphelin azopesa nzambe ye moko parce que nzambe ye moko ali le père des orphelins balobi mabondeli ya baorphelin egangaka makasi na lola nzambe ye moko moto alobi makomi moto etalisi biso pour vous dire ke kobokola orphelin eza mabe te naza contre yango te mais eloko nini nazoloba eloko ngai nazoloba kotuna mingi volonté ya nzambe bandeko basi tokoma osala makambo na basentima parce que moninga na nga asalama orpheline moko boye azo baorphelin atia ale ngai mpe nalingi nasala kosala eza mabe te koke mpe kovisite eza mabe te sunga na yo suka wana soki yo makoki eleki yo mingi mwana mama na libota na yo baorphelin baza te na libota na yo baorpheline baza te eloko nini elakisi yo te ke mwana na moto aboma bapara na ye mpo lelo ase retrouve orpheline ya mokili ebebi yaya mokili eza ya kobeba baorphelin nyonso toomwana nzela et peut-être ya volonté ya nzambe te baorphelin nyonso toomwana na nzela eza kaka mabongisi ya nzambe te parce que ye nde ametre ya temps soki alobaki yo na minute oyo na 12 à 14 okoma orphelin soki alobaki yo okoma orpheline okoma mais nyonso toomona na nzela baorpheline miso eli volonté ya nzambe te bakoma baorphelin ntango mosusu ye moko ali na base aliwa bapara na ye tomitunaka estce bana oyo nazobokola nazwi bango en charge estce eza volonté ya nzambe estce c'est vrai mpena bana oyo baza baorphelin ndenge makomi etalisa biso te bandeko na ngai bana mama ndeko mwasi na Allemagne aza kolela abila Lini Star kebisa bandeko surtout biso toza na poto tokoma omona yango ndie mode moko boye namonaki basalaki orpheline moko boye nakende kotika yanga mpe biloko bafilme ngai kokaba yango wana te wana eza kokaba te wana ya komilakisa ndeko mwasi eza kokaba te eza komilakisa mpo soki yo pende olingi osala don orphelina moko boye kende sa kamera eyali recommandation ya nzambe loboko epesi oyo eyeba te toza bana na nzambe pourquoi yoko kopesa il faut kamera elanda yo kamera ya nzambe emoni yo enregistre yo bando bande kosala bakoli na poto bando bande kosomba babiloko ozokanga motema boboto ozalaki nango ya kobongisa ya kokabola ba age par age est-ce que kamera ya nzambe emoni yo te kamera ya nzambe emoni yo te il faut ka kamera moto ya mokili ekorajute mpo yo omonake kamera moto emoni yo ndeko mwasi na Allemagne la Lini Star yebisa baninga bakeba baorphelin nyonso to baorphelin kobokola te oui nayebisi bango bakeba mais yo otuna ye volonté ya nzambe te mpona nini vraiment ndeko mwasi mama na nga na Allemagne est-ce que biso bamama mpenza oyo toye na bana na kati ya ndako est-ce toza okona ata ya distraction vraiment et toza mpa na ta nango na Josué 8 soki na bosani te Bible ebi na biso les livres de la loi ne s'éloignent pas de ta bouche médite les jours et nuits
soki otanga loba nzambe ne li recommandation à Josué boyi po ni Josué akomai na destination na ye na Kana parce que abikelaki liloba ya nzambe abane kotanga loba ya nzambe ntongo pokwa mais biso bana na nzambe destination na biso eza lola Josué akomai na destination na ye à ce moment là c'était Kana eloko ekomisaki na destination na ye ezalaki liloba ya nzambe oyo bande komédite yango jour et nuit yango wana akomai na Kana wanaki destination yaki prévu mpo na Josué mais yo na ngai destination na biso ezali paradis eza lola eza quelque part ozoprépare yango ndenge nini na oprépare destination na ngai na lola so nazwi biloko natindi bazwi bacaméra bafilme nga nazwi lokumu nga mpe napesaka nga mpe nasombaka nga mpe te yango nde bible esenga biso te yango fo otanga loba nzambe mingi mpona ocomprendre vie oyo nzambe aosenga biso surtout biso bamama ti lelo eske bafemme essence baza kaka vraiment jusqu'à présent bafemme essence baza kaka na oyo nyonso te elekeli biso na 2020 awa bafemme essence baza kaka mama na ngai na Allemagne nazoloba mabe te nazogangela o te mais nazoyebiso ndeko mwasi osalelaki nzoto osalelaki bonzoto mpo moninga asala orphelina na ye okotika biloko linga osala ye surprise osombi babiloko oke kotika na orphelina na ye omemi mpe bakamera bamoni ke non est-ce que ozoluka lokumu moninga alinga yo obe ozoluka nzambe alinga yo ozoluka moninga alinga yo asepela na yo yo moto okendaka kotika na orphelina na ye pour ne pas osuka kaka wana oke ozwi loin ozwi orpheline moko oimpose bapara na yo mpo obengisi ye na poto te oimpose bapara na yo mpo ni ozala na poto bamama na biso napesi bino bambote besika bozali bamama moboti mama aza mama mama atikalaka kaka mama eza te mpo leo toye na poto nde biso toboti bino te nasepelaka mina maa bomengo alobaka nga mwana kokobota nga te ata okomi na poto ata okomi na mbongo yango ya ndenge nini okokobota ngai te aloba ona sansi kobota yo bimisa na mokili okoka mwana te te okomata likolo na ye te mwana aza na balimite na ye mwana atikalaka kaka mwana atikalaka kaka mwana eza poto te nde kooblige biso toimpose bapara na biso baobligation moko boye ndeko nango otindaka combien na famille na opozwa orpheline moko okoimpose bapara na yo otindaka combien so otindaka mpe ebele gloire à Dieu mais ntango oza nango mpe ebele est-ce que osali tour ya libota na yo mpenda omoni baorphelin baza te osali mpena tour ya libota mobali na yo orphelin aza te sikoyo oyo osali opambwami obie nde malédiction moto elandi libota na yo bana mama kobokola baorphelin eza nango mabe te kovite baorphelina eza mabe te eza malamu mais sala yango na bonzambe sala yango moto ayeba te lingaka kolo ya mokili nde ayeba kolo ya mokili nde amona ye nde arekompense yo kolinga teke moninga na yo oyo asala orphelina na yeba master mpenza yo nde te langage wana te toleki betapa langage wana ya yo nde yo te yo nde te yo nde yango te eza langage moko eza na age moko ifo esila eza na moment moko ifo se stopper yo nde bango te yango te linga mingi osepelisa motema ya nzambe eza na bamama ebele bana baorphelina mpe bamimonisamaka te ngai nayeba mama ebele bafungola baorphelina bakenda kopesa badome balobaka te bamemaka mpe bakamera te mais yo ya yo kaka ifo cameraman azala yo ya yo kaka ifo bafilme yo ya yo kaka ifo mokili elobela yango ndeko mwasi soki oza na bitidi wana ya yo ifo mokili elobela yango ya yo ifo bamona yango
okosuka ndende ko mwasi na Allemagne asuki lelo libote komo luka délivrance famille komi lelo mutu akufi lelo mutu akufi kufa obendi kufa tina kata libota no liwe eli nzela mutu nyonso eli moyen na biso okutana na nzambe nzela musu ezali te sauf ba oyo bakozala enlever parce que na bato musu bakomona pe baomona sévérité bakokufa te bakosenlever ya na bato mususu mpe baali destiné bakota na se na mabele nzela musu eza te soit oza enlever soit oleki na se na nani na seveli mususu eza te donc liwa eli mpo na mutu nyonso mutu na ngonga na ye eza mpo na mutu nyonso mais kopusa liwa ya makasi kati ya libota eza bien te lelo oyo ndeko mwasi na Allemagne ana kimia te ye mutu atatu orpheline wana amemi na kati ya libota na ye lelo kufela nzende ya libota na ye il faut kotunaka liboso nzambe mpona kosala likambo toboyi te kosalisa mutu eza mabe te salisa mutu balobi bien que l'effort soutient les faibles eyaka na parole de Dieu te na parole de Dieu ba l'effort soutient les faibles dans le sens que ntango mosusu ngai nayebi kosambela mingi te arlete atonda bondela na ntina na nga ntango mosusu ngai nayebi kosambela mingi te arlete bengenga bondelaka na ntina na nga c'est ça. C'est ça. Mais na bomoto l'effort soutient les faibles et après que non tant mususu nga pe ndako na biso zambi ndunda fufa kolia nango ezate ndeko na nga pa zwi fufa eli balibota na mama na Bénédicte libota fufu na yango bakisa olambela bana eza ko soutenir kaka oza na posa caméra te po basala po ba ko zwa ba image que yo mto kabi fufu yo mto kabi semoun quelque part yo mto pesa ka mapapu quelque part eza yango te ndeko mwasi ndeko na nga na Allemagne obengi obila Aline Star kebisa bandeko yango wana na sale ka nde na lobaka na linga likambu na partager ngai moko te parce que ngai na makasi na nga na okoko peso réponse te na nzela bana mama bana na nzambe libota na nkolo tokozwa makasi ya ko répondre yo na part na nga na koloba mama na nga na Allemagne nzambe aza nzambe ata butu eyindi tongo etanaka kaka orpheline omemaki na ndako mpo osalisa ye omemaki mpo sunga ye me lelo oyo azongiseli yo malamu te talisa nzambe talisa le père des orphelins yebisa seigneur nalingai nasala malgré namemelaki yango malamu te parce que ntango eyindaka nde tolukaka nzambe dès le départ avant tosala totuna volonté ya nzambe te oyo eloba mama olangi yali basentiment moko diabolique eza basentiment moko diabolique faut kokimaka ngo eza bien te mais trop tard epa nzambe eza te nzambe oyo arevele libota ke orpheline wana moto azokositamaka azosala tuna ndako azobebisa evandeli ya bato bobwaka ye te boadoptaki ye te soki oadopte motu boyebi ke biso mpe toadopte par le sang de Jésus na nzela makila na Yesu Masiya toaki adopte na tosala masumu nzambe abwakaka biso te tosumukaka butu na moi ya kofinga nde yango oyo ya kotonga mama tokende ya kobakisa ebi ya tobakisa me nzambe abwakaka biso te ntango adopte moto na libota nao na mabe na malamu tu dois supporter osupporte yango eloko bando osala kindoki eza maladi lokola maladi nyonso soki ozoka fièvre ozwa dafalga omeli soki ozoka mutu mpasi okozwa peut-être comment dirais-je antidouleur baperdolant ndoki mpe ntango azowumela kati na bondoki kokangama na mabondeli koleka badelivrance koprie na ntina na ye eza malade ekosila osozaki engagement wana devant les caméras devant public basi na ndimi teki devant nzambe mpo devant nzambe olinga okende na cameraman te lokola yo okende na bakamera bamoni tolekisa ngo mpe kaka na nzela bakamera tosala bongo te ndeko na nga na Allemagne kosanti culpabilité te mama na biso na Kisasa limbisa mwana na yo alingaki asala bolamu me bolamu ezongiseli ye bolamu te eza fin du monde te kindoki eza malade basalisaka ngo base na nzambe ebele bakomi na Kinshasa oyo nzambe azosalela puissamment bazali oyo nzambe azosalela ndenge ya bosolo bazali ali mwana bomeme na délivrance oyo esi ekomaki oyo mpenani ekomi te boyeba kobatela ekoma te
bana mama na suki na nga awa en tout cas nde kaka na yaka nga ndeko na bino Aline Star na yaki to partager vraiment to sala attention na ba orphelinat mosusu avant koma na orphelinat mosusu ya te parce que camarade nanga fo orphelinat mo boye Nicole Mbalambala abiki no ngai fo na kende koza mwana adopté parce que Nicole mtafungola ki angote bana nzambe nalingi na odona adopté mwana moko nalina boko l'orphelin bien orpheline moko boye nzambe orienté ngai lakisa ngai orpheline na kende lakisa ngai mwana ni na kobokola parce que ngai nde naza awa mbongo elekinga ebele na famille na ngai na bokoli mingi ba orphelin baza te nalina bokola esusu mususu nzambe ana ako orienté yo mais soko ebike na famille na yo bazali la charité bien ordonnée commence par soi-même. Jamais okotika Jérusalem okende kote ya na Bethlehem babanda liboso na Jérusalem na mboka na yo donc na ndako na bino ya mabota na bino tosunga ba orphelin o bali na pembeni na biso batonga mboka ya mutu te pendant epai na wana note okati matiti na zamba na ote so ngo tonga mboka ya mutu fo okata matiti na zamba nao parlando omona kitongo kati matiti omake mboko okuna matiti ezebele ke kokata pona tonga mais soki epai nao matiti etondi je ne pense pas que omona matiti oya na zamba mususu parce que yayo déjà ko empêcher yo omona oyo ezepa mutu mususu donc nzamba pampola bino na pesi le bambote puisque bozami ya mukasa lièvre toujours pembeni aleki na yepo na ba conseil ya na pesi bambote ebele Berthe Mbele nyangandi ya bakoma basalam na ba amani na yo mingi penja lisusu vraiment na omona mami Anne-Marie Mondombele la maman de Bénédicte Malanda donc mère supérieure ya yango bisous mami Godelive Malanda yende vraiment maman na bana liboke banga moto te ya yango toujours kana bonzambe bisous bye.